Maloba ya yo ti peso maloba ti. Bon. Ose présente. Kombo na ngai Mama Kongo Lubaba Moseka. Tobandi bilaka ya bakoko yo mpe tobotama na nguta libumu mpo kokola na biso ezali kaka makambo ebele. Depuis 2001 na messager, naza na kati ya message. Tobundi mambo bakoko na biso, todefendre bango nde bango balobaki ke bana bobimisa biso, biso mpe tosala tokobimisa bino. Mpo soki tokomi kobomba nguya ya bakoko na biso, tozobimisa yango te, moye mpe mokili comprendre ke ndenge nini Congolais aza makasi ekoyebana te. Mais nde na eleko tozokende, nayebi te so bozoyoka mokili ekomi na mwa kobouge kobouge. Donc bosoto nyonso bato bayaki kotekela biso Bible, kodote biso bonzambe ya makasi, bosoto na bango sikoyo esali ebimi polele, mpo tozomona bango kuna baza na système yao bango mo baloba marque de la bête. Papa azobima na mwana ya mwasi, mobali na mobali baobima, mwasi na mwasi. Ebanda kala, banda obatama na bacouvent, na baséminaire, mais lelo ebimi na poisa. Nde ebimi na poisa bongo, seke suka na bango mpe yango esalemi, suka na bango ekoki, mpo bango ba bato ya délai, biloko na bango tout eza kaka na délai. Donc na ndenge batongi mboka na bango eza délai, bana ntango précise ke ndenge eza awa, ata ndenge nini tokoka esu te, parce que baesprit elembi. Mpo bango batravaille bien, il faut esprit na biso tokufaka ebele. Siko tozokufa ebele sans le savoir, mpo tozolanda bokoko na bango, or ke eza ya biso te. Lolenge na bango eza ya biso te. Biso na lolenge na biso, to na climat na biso, to na biloko na biso toliaka. Donc toa mpe na ndenge ya divinité na biso, Nzambe ayokela biso mbala moko oyo tokoki kosala na mboka oyo ke tolobi esalami, esalami, esalami. So tobungisi bacapacité wana, mpo foi en Christ bapesi bato na mboka, ata bolobela bango ke bonzambe ezonga mutu longwa meme, akomona yango neti ozosala neti oboma ye, or ke conscience ya mutu eza lisusu te. Ndenge ke oyo moto abotamaka na bwanya mpe mayele, avant balakisa ye ke tala tata mwasi, tala boye boye, motu d'abord abokotamaka na bwanya ye moko. So wana nde sikoyo bamindele basali, balongoli yango, batikeli biso oyo ya bango, oyo ezopesa biso malédiction, baproduit chimique nyonso, ata mikanda kaka te, baproduit chimique, lolenge na bango ya kozalela. Ata na bamama na biso, surtout message mingi napesa mpo bamama na biso ya Congo eno, toyebana, toza bafemme africaine, toza na mibeko mpo na mboka na biso. Mibeko na biso eza nde coutume. Toza na coutume na biso oyo eza ke moto ya mokili apesa yango te, euta direct na divinité ya bakoko, ke mwasi ya moyindo avivaka boye, mobali ya moyindo asala avivaka boye. Mais bamama baperdre valeur wana. Balelo balobi yo parité na mibali, jamais loba bango kuna, mais biso awa te. Oza parité na mobali na ndenge nini? Etake yo ya mwasi, ye aza na mobali, bokoka na ndenge nini? Boya bokokana eza te. Donc babizaleli wana oyo bango nyonso bayeli biso, oya kofaire perdre biso bokoko na biso. Yango wana ata tolobi lokola bazoyoka te. Donc ekomi kaka neti ngonga suka boye, mangongele ye moko akosalaka action, mpo mangongele ye moko aza avatar, l'homme de quatre éléments, abomaka tout. Donc soki oye kaka ya ayebi nde mambo ya munduki te. Yo bunda kaka na mabele, yo bunda kaka na mai, yo bunda kaka na mopepe, yo bunda kaka na moto. Donc cette fois-ci moye susu balongo eza te, po esprit ata moko te akufa lisusu. Soki misala susu, misala na poto kuna makasi, baimmeuble etelemi, on dirait bango nde bazotonga. Ok, milimo bakoko na biso na baesclave bakoko na biso, mais esprit ya makambo wana ya tokangi yango ya kotekaka moto ake esala mosala kuna, ekozala su na mboka oyo te, mpo mboka elingi ezonga nde na nature, parce que bango baza mingi bato ya miracle. Biso awa toza bamiraculé te, nous sommes le merveilleux, neti Nzambe moko amerveilleux, mpo bango nde bayebi biso lisolo ya miracle. Nzambe na bango asala miracle, mais biso asala ya merveille. Eloko nini eza na capacité ya naturelle oyo ekosupporte motu avivre longue vie? C'est la nature. Eya te ke oyo to bainfluence bomona oyo baminda, baétincelle nyonso mikongenge bakoko baloba ya pauni te. Olanda baétincelle wana, biso kobomo miso moyo oyeba oyo yo moko eza te. Bakoma olakisa kaka nde message napesi bamama Kongo. En tout cas o parité na mibali, en tout cas nga mpena etaki mama Afrika, mpona kotosa bonzambe na biso, nga mpena na boyi yango. Biso toza na mosala na biso na mokili, mibali mpe baza na mosala yango, tose complète nde. Mpona nini? Tozala na avancement mpe tomona bagénération génération. Eya teke toye mpona défi yo ngai naleki mobali yango. Omoni basi ebele bobebi na baloge mpona koluka kokokanisa yo na mobali. Basi balingi loge na mboka oyo, azala mokonzi, azala général, ozobebisa libota na yo na basi mosusu. Oyo natindeli bino message oyo, boza na pouvoir, bakanga bino bowumbu banda kala, bobalaka te, bobotaka te. Bana wana bobombi na mabumu wana, bokozonga na bango ndenge wana ezalaka te. Bana bobomi na mabumu, toza na besoin na bango, totonga Kongo ya sika. Bosisi bato nyonso na kosacrifie, siko banani bakotonga? Mosusu bakomi nango bapede. Bobotabota bana, toya kosangana, totonga Kongo ya sika. Eza teke bokangama na couvent kuna, ondire bino nde bato malamu. Zoka toyebi bien ke bino nde bozolase bamauvais sort, mais bozobima na elongi ya bato malamu na mama bandoki baolase bamauvais sort, parce que biloko bango baosambela eya bacérémonie purement diabolique. Oyo ozomona babougie, bamai, oyo bamai oyo babwakaka wana, mai yango yo oya mo mai litanga na moke obwaki, eleki nconge na nguya jamais. Bamai ya minene kutu eza bilima minene, eza yango elingi kolakisake bango bato moko bavandaka na butu, okanisi balali bamamelo, baza baconscient na bango butu butu kolanse lanse bato bazwa bamputuma bakuluna. Toyeba milimo ya kote ezowuta te, nzoka ezowuta na bato bazobatama na bacouvent na baseminaire. Donc lokola mosala na bango ezosila, lo ayaka mpe mission. Mission ezala mpe na suka. Mission yango mpe tosi tolembi yango. Mission na bino esani esila, bokanga Bible, bozonga kote boutai nango, mpo tolingi nango sur te, mpo biso mpe toza toyebaki Nzambe, toza mpe na nkombo ya Nzambe. Neti ngai ya moseka mbusa, biso babenga Akongo Mongali. Ntango bango bayaki, bakutaka Kongo Mongali te, bakutaki Akongo Mongali. Daya kutu bayaki na nkombo ya Yesu te, bayaki na nkombo ya Emmanuel, Dieu parmi nous, nkombo ya Jésus ye lobilobi awa na Nouveau Testament. Sikoyo bokolobela biso nini ke Yesu na la boye na la combien? Parce que na mindele lelo oyo baza na bango na expérience déjà ya bonzambe oyo ya positif te. Bango baza bakanga mingi na baloge, kosakrifie bamakila, balugaru. Mosala na bango yango wana ya komibongola na objet moko lokwa nyama. Bango nde baza purement oyo bayaki, baye na formation ya marque de la bête. Marque de la bête eza lolenge oyo tozomona bango bazovivre. Totali na lolenge Nzambe asali mokili, ekokani te. Alors oyo wana balakisa ya biso eza bonzambe te, eza nde bondoki. Yango na mboka na biso, lokola bana bilaka si bayaki, lokola Kimbangu alakaki, toye mpe toza wana, tozobunda mpe elingi mpe koma na suka. Mpo soki kaka botie kaka tembe, toloba susu kaka te, mopepe kaka nettoyage ya nevete te. Okei, mpo so olingi okochange te, oyo ngai nasambelaka, obombi eloko moko boye na nsima ya losambo wana, kekele nde kaka nde moto ezoya moye. Biso mingimingi eza te, mpo deya tolobi na nkombo kaka ya Nzambe bakoko na biso.